Tukuzoma lobana nzambe iya bomoi. Tukeni bonko tanga na kacha mokanda ya Esaïe. Esaïe 41, verset 14. Tutangi bongo. Esaïe 41, verset 14. Ne crains rien, vermisseau de Jacob, faible reste d'Israël. Je viens à ton secours, dit l'Éternel, et le Saint d'Israël est ton sauveur. Voici, je fais de toi un traîneau aigu, tout neuf, garni de pointes. Tu écraseras, tu broyeras les montagnes, et tu rendras les collines semblables à des balles. Tu les vanneras, et le vent les emportera, et un tourbillon les dispersera. Mais toi, tu te réjouiras à l'Éternel, et tu mettras ta gloire dans le sein d'Israël. Isaïe 41, verset 13 à 16. Tozo pambola bongo nzambe plato kotame lisusu na kati ya milele la. Tozo tombola di ziba, tozo tombola di sekwa, tozo tombola nzambe monene. Plato kotame biso baso na kati ya milele la. Tozo pesa lancer les jours. Tozo couronner bozali sami, tozo couronner bonte na ye. Nzambe uyu azaraka, nzambe uyu akotika la kabongo bileko na bileko. Wavani bisika bileke nyonso. Wavani na ngwende ya bokonzi na ye. Walubaka pe batu bakaji binoko. Watelemaka moto ya suka. Ezala mosusu te lokola yo nzambe bozalaka mibali te ozali se yo moko ekoki kopesa susu merci na kati ya bilia lelo ekotombola kombo na yo nzambe na bibele ekotombola kombo na yo nzambe na bundaka koleka bato ya mokili ekotombola kombo na lisusu koleka nyonso ozopesa yo nzambe lokumu place okutani bibele le seigneur oza koeleve nzambe elongo na ngai nzambe monene mosusu akozalaka te lokola yo topesa bongo merci pour la grâce topesa bongo merci pour la fidélité topesa bongo merci parce que yo ozobunda bitumba oyo moto wakoki kobunda mpe kolonga te me yo nzambe oyo bundaka bakundeli oyo ekeseni na baoyo ya mokili yango tokopesa susu merci bizobala topesa merci parce que olungisi ngai mingi bitumba nyonso oyo obundaka toyoka sango balonga yo te na peso merci pour la victoire ebele ozopesa ngai victoire ya butu opesi ngai victoire ya moi opesi ngai victoire ya ntongo oyo opesi ngai o seigneur jésus zwa lokumu bele mekumisa nzambe place ozali ozopesa lokumu loba nzambe na peso merci pour la victoire ya motuni na motuni ozopesa ngai opesi ngai victoire likolo na bandoki ya libota likolo ya bandoki ya balabala likolo ya bandoki na mosala likolo ya bandoki ya quartier ozolongisa ngai bitumba nyonso zwa lokumu nkolo marke basali nyonso bakoteli ngai na libala bakoteli sante na ngai bakoteli mwasi na ngai bakoteli bana na ngai bakoteli misala na ngai maboko basali nyonso nzambe yo permettre te batia motu na ngai na se yo permettre te basala oyo bango bakanaki kosala talaki ya nini nakopesa merci nzambe ya bomoi ozali nzambe oyo azali na nguya ozali redoutable ozali nzambe ya elonga na peso merci marge nyonso opesi bango te victoire liboso na ngai opesi bango na ngai te elonga liboso na mosala na ngai mpe liboso na libala na ngai mpo liboso na bana na ngai opesi bango te elonga merci parce que opesi ngai elonga liboso na bango na ngai opesi ngai elonga likolo na kufa opesi ngai bongo nyonso ya motuya na kati ya baboko na ngai na peso merci parce que yokufela ngai mpona bika yokufela ngai mpona longa yokufela ngai nzambe mpona zala lelo na bomoi na peso merci parce que protéger ngai contre ma contre-attaque contre ma menace ma riposte nyonso na ntango nyonso nazobondela na ntango nyonso naza kogene na ntango nyonso naza koluka elongi na yo mungu naza koatake ngai na butu aza koatake ngai na moi aza kokotela ngai aza kosilikela ngai aza kosevange me nzambe oza koprotéger ngai mikolo nyonso o beleme pesa nzambe lokumu place okotami na kati ya midelela nzambe aza kobatelo contre ma contre-attaque bamenase ya monisatela aza koya na butu mpona kobeta aza koya na butu mpona kopanza mpona kotebelise yo na ntango ozali komatisa mongongo mpona kobondela ye kuna azali koya kosevange mikolo nyonso ntango nzambe aza kopesa barévélation aza kotomboka ntango oza kofungola monoko oza komatisa mongongo ye aza kotomboka ozopesa nzambe merci bazambe na peso merci malgré ma contre-attaque bariposte bamenase nyonso oyo diable aza koya na mona moforme nyonso nzambe yo esenga toujours elonga oza kobatela nga contre-attaque na ye nyonso ye wana peso merci contre contre-attaque ya baflèche yo bateli nga contre-attaque ya maladi yo bateli nga contre-attaque ya baflèche ya liwa baflèche ya incendie baflèche ya accident o diable aza koproclame butu na to na pokwa nzambe oza kobatela nga naza toujours na nzambe mpona lokola madabane sur koloba celui qui se repose sur l'abri du Très-Haut se repose sur l'ombre du Tout-Puissant na peso merci parce que loboko nezozipanga nzambe namoni yango na miso na nga namoni
omoni loboko no ndenge eza kozipa libala na ngai eza kozipa mwasi mpe bana na ngai napesa merci nzambe ya bamoi parce ozali kokonfonde bangolo na ngai mikolo nyonso oza kopesa ngai elonga merci seigneur jésus mpona loboko no na nguya loboko no na nguya osemboli likolo ya ndako na ngai liboko no na nguya osemboli likolo ya misala na ngai loboko no na nguya osemboli likolo ya nyonso ya ngai osemboli likolo ya misala na ngai maboko osemboli likolo ya bana na ngai napesa merci seigneur mpona loboko no na nguya osemboli likolo ya ministère na ngai napesa merci seigneur jésus napesa merci parce que ozali fidèle ozali redoutable ozali incomparable yango natomboli yo seigneur merci parce que odispose mitema odispose mitema bana na ngai odispose mitema oyo baza na posa koluka yo napesa merci parce que odispose motema na ngai na bondelaka ntango nyonso napesa merci parce que opesi ngai ntango ya koluka yo napesa merci seigneur mpona baoyo nyonso malamu otindi pembeni na ngai na bakamarade malamu baninga malamu napesa merci seigneur mpona baconnexion ya bato malamu oyo otindi liboso na ngai napesa merci seigneur mpona protection na yo napesa merci mpona korestore ngai obeli oza kopesa nzambe merci mpona baguérison mpona barestauration mpona barévélation ozopesa nzambe merci parce que aza koexpose misala bangola nao na forme nyonso na butu aza kotalisa o ndenge baza kosangana aza kotalisa o nani aza na nsima valere aza kotalisa o nani oyo aza mobundisi na yo aza kotalisa o mampinga nyonso molili ndenge baza koya oza kopesa merci mpona barévélation parce que azali koexpose ntango nyonso manigance nyonso mpe manipulation nyonso ya molili ntango yola lipongi nzambe aza komona aza kolakisa babi mwana na ngai tala oyo basali yo mwana na ngai tala place bitu ezowuta mwana na ngai tala banguna na yo aza kotalisa na bilongi na bango ozopesa nzambe merci bilebela de seigneur parce que nzambe ayebi nyonso tomona nzambe place olobi ozali na kati ya milela obazambe na peso loko parce que ozali nzambe ya nguya ozali nzambe monene nalingi yo nzambe natoli yo nzambe na peso merci merci tikete gloire ezonga na mboka na yo honneur ezonga na mboka na yo mpona babienfait na yo na peso merci seigneur jésus parce que yo permette te banguna na ngai batelemela mosala na ngai opermette te balongola ngai pema opermette te balongola pema mwasi na ngai opermette te bafrene opermette te babebisa libala na ngai opermette te badétruire santé na ngai opermette te bafrene ministère na ngai opermette te batia motu na ngai na se ona peso merci seigneur natomboli kono elonga banganga ozopesa nzambe merci na kati ya milele na place ozali ozotombola liziba bomoi mpona loboko na ya nguya mpona bavictoire oyoba nzambe bitumba eza ya yo elonga eza ya ngai tala tina nini nayekoadore yo mpona kocelebre bavictoire opesi ngai ya butu opesi ngai ya moyo opesi ngai bavictoire opesi ngai contre batake contre bambishe contre bapiège contre bacomplot contre baprojet onyonso ezosalama na peso merci obemepesa nzambe merci parce que azali koprendre soin na yo ozopesa merci parce que aza kopesa makasi kotelema apesa mayele koleka bangola na yo apesa makasi koleka bangola na yo apesa pouvoir ya konyata ya kotambola ya kobebisa misala nyonso ya ténèbre ozopesa merci mpona barévélation ozopesa merci mpona grâce mpe na faveur ezali koakompagne yo mikolo nyonso lokola elobaki grâce na bonheur ya koakompagne yo mikolo nyonso na sabomo na yo ozopesa merci mpona bagrâce na bonheur oyo atie aporte na yo pese merci place ozali na kati ya minene la otombola imobola mikata bapetro abi nzambe aza malamu nzambe aza na bomoi nzambe aza nyonso yo topesi yo merci tokopesa nani merci tokotombola nani nzambe bele yo mokele na nyonso bele yo mosungi ya kokambwa bele yo mosikoli kati ya basikolami na butu na ntongo na poko ozobatela ozobomba biso na mipepe na bambongi toza kokanga bana yo mpe toza komona bozalisami na yo na kati ya bomona biso talatila nini biso mpe toboyi kokanga miloko tozofungola minoko kokumisaka butu na ntongo na pokwa tokofungola monoko komatisaka tro na yo likolo na biloko nyonso tokofungola monoko kotombolaka bozalisami na yo parce que yo ozali nzambe monguna ayeba ete ozalaka na bomoi ozopesa nzambe lokumu likolo na biloko nyonso place okota bibele ya seigneur quelque soit esengo eza te quelque chose oza na maladi quelque soit bitumba eza etelemi pesa kaka nzambe lokumu place ozali na kati ya bilela ozotombola likolo ya nyonso parce que bible eka toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu na kati ya bitumba nde nzambe akumisamaka na kati ya bitumba nde nzambe amemonisamaka na kati ya moto nde nzambe ayaka komimonisa na kati ya bakalamite nde asobolaka loboko parce que mokili eyeba azali nzambe ozopesa merci place okutami na kati ya midele la elongo na biso baso nzambe aza na bomoi oyo apesi yo bongo lokumu oyo apesi yo bongo grâce oyo alobi na yo na kati ya midele la na kati ya mokanda Esaïe 41 de 14 à 16 ne crains rien vermisseau de Jacob faiblesse d'Israël je viens à ton secours dit l'Éternel le Saint d'Israël est un sauveur voici je fais de toi un traîneau aigu tout neuf gardis les pointes tu écraseras
tu broyeras les montagnes et tu rendras les collines semblables à des balles. Tu les vanneras et les vents les emportera et un tourbillon les dispersera. Mais toi, tu te réjouiras à l'Éternel. Tu mettras ta gloire dans les cieux d'Israël. Oh, bébé, les Seigneur, dans la Bible, qui toko pour la tienne, Zamba Pesio Bongo, Bible, qui toko le milieu, commande le côté. Au commande le côté, je viens à ton secours. Nakata Milanela, place au Kotami, aux opés le Como, en lui car je suis l'Éternel ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit n'est que rien, je viens à ton secours. Koulangola Pesio le Como, Nakata Milanela, parce que les Milanela, aux Okouana secours Nangai, na Pesio le Como, parce qu'on fortifier le Bokorangai, on fortifier ma Kadisinagai, on fortifier ou Kasinagai, na Pesio merci Kolona Bomoy, na Tonio Kotunda, you proclamé, na Malwana Bangelo comme côté, merci Seigneur Jésus, merci Pesa Zamelo Komo, Tomola Nzambe Aibio Malamo, Tomola Nzambe Oyazo localisé, Tomola Nzambe Oyazo Kadiselo Makabuki Toko, Pesa Kakalo Komo Place, Kotomena Kata, Milelo Pastia Malobane, et Koyaka Papa Tepe, Kozoka Papa Tent, Namidiano Oalbiazo au secours, Azo se manifester na Katabina yo, na Katabina no Pesa Komo Bébé Seigneur, Tomola Mogeni na Nyonso, Liziba Bomoy, Pesa merci place aux alliés, na Kata Putonelo, na Kata Medianelo, na Kata Tomalelo, na Pokwalelo, na Mboka Yozali, Sugoza na Kata Isea, Sugoza na Mboka Nini, Mama Pondele Longolanga, Pesa Zabelo Komo, Walubishio, na Medianelo voici, je fais de toi un traîneau aiguë, tout neuf garni les pointes, tu écraseras na Medianelo, tu boiras les montagnes, tu rendras les collines semblables à des pales, Ozo Tombolaye, Ozo Pambolaye, Asali Bongo traîneau, Asali Bongo Mbeli à Songe, Songe à Mbeli, Mbeli à Songe Lobi, Yasika, Atiango Songe, Albiango ko écrasé, Yoko broye ma montagne, Yoko rendre collines semblables à des pales, Obri Malbana Zambe Kolekakate, Zamazana Kataba Lobanaye, Yoko Fungola, Yoko Fungola Robinet, Yoko Fura mo pepe, Eko emporte, Eko paza, Eko bebisa, Yoko Sepela Kana Zambe, Tamozo Monane Bazako Pazana, Tamozo Monane Bazako Koya, Yoko Kumisaka Zambe, tu mettras ta gloire dans les cieux d'Israël, tu te réjouiras à l'Éternel de Dieu. Voilà pourquoi on a gloire na kati na yo oza bongo na raison ya kokumisaka nzambe na tango nyonso nzambe na bikamwa nzambe oyo aza na elongo peke komibwaka bongo na sita makolo na yesu na kati ya minene la oyo komibwaka bongo komitalisa bongo liboso ya nzambe loba nzambe na biyo poni ngai nzambe na biyo pengi ngai oza na bilaka kitoko mpona tina na ngai kati na ngai ezala makambo mosusu mponga nazosala nzambe skaninga na kati ya minene la nzambe kende kosala scanner na kati na ngai eloko nini ekutami na kati na ngai nzambe yobi bitumba na ngai nzambe yo yebi oyo eza kati na ngai nzambe yo yebi origine na ngai nzambe yo yebi oyo batami na kati na ngai oyo moto ya mokili ayebi te oyo nyonso satana atya kati na ngai mponga natubela te mpo nabimisa te masumu nyonso eza na kati oyo satana azali koprofite mpo akota na kati na ngai nazosenga miseleko na yo na kati ya bilelelo nzambe na bomoi nazotambola na kati ya kobanga yo natika mibali ya bato natika kobela masanga nayibaka lisusu te nabongisa na banzela nyonso koswana natika lolendo natika bonganga natika bandako abanganga nakendeke kokende kobikola natika nanga makambo nyonso natika nyonso ya mobulu natika nyonso ya kofundaka na bametro natika nyonso ya nyamo nzambe obelemi na kati ya midele oza kobwaka bana se makolo na nzambe oza koyebisa nzambe soki ezala lisumu onga natubela nano te soki ezala lisumu onga nayambola nano te ezala yuki epa bakoko na ngai epa baboti na ngai oyo boyini satana aza kokotela aza kolandela onga nayebi te nzambe efungola ngai miso na kati ya midelelo lisumu nini ngai natubela oyo uti epa na ngai moko natubela oyo uti epa bakoko na ngai natubela obelemi na kati ya midelelo place ozali osoki kofukama parce que le Seigneur va te montrer des choses que tu n'as jamais connues ezala masumu ya kati ezala baporte d'entrée ezala masumu oyo satana alobi yo vino bakoyeba masumu te okoyambolaka yango te ezala bapéché caché bapéché secret bapéché bien le Seigneur au diable alobi tini wana okoyeba yango te mais le Saint-Esprit il est là Dieu il est là il peut te voiler il peut démasquer ozopondeli longo na ngai oba nzambe eloko nini yango oyo eza kati na ngai oyo ezosala ete na mwana loboko na yo te
ozo sala ete ngala zwa délivrance te ozo sala ete ngala zwa guérison te ozo sala ete ba combat oyo bitumba oyo bandi bana bomona bitumba oyo bana ki depuis nazalaki mopakano na komela kati ya bonzambe naza kobondela na jus bongo tubela na jus batisumu na sina balaki me likambo ezosila te likambo nini eza na kati oyo ngala zoyeba te sonia bitumba nini oyo esilaka te nkolo na bilelelo ezala mposa olobelanga nkolo natika komela masanga natika nafuta banyongo ya bato nasala bakirdame nasala barepentance me likambo ezosila te nakoti bashe na 20 nakoti bashe na 14 nakoti ya 100 jours nakoti nabatili ba hotel napesi ba offrande ya ba prophète nabati ba ikolo nakoti de ba retere ba intercesseur bakotelenga ba prière oh bele na kata bilelo ozo poni le longola na kata bilelo nzaba kele kofongola ala kisa pourquoi malade les aussi la terre marqué yo sali nyonso pourquoi ozo balate marqué yo sali nyonso pourquoi ozo botate marqué yo sali nyonso pourquoi oh bébé Seigneur. Oh merci, oh le Seigneur. Nakati ya milele ozo kolela. Et longo nanga ozo komi baka malakati ya milele le place aux allez bien parce que l'ennemi est en colère. Parce que nakati ya milele ozo avait fois dévoiler, il faut démasquer. Et le koni ne sa katinayo. Et le koni ne salama na katinayo. Et le koni ne batama na katinayo. Et le koni ne bomba na katinayo. Banda osopesi vina pa mokozi pe mobikisi. Oyami Yesu Christ merci mokozi pe mobikisi. Otika ekobo. Osaliba kirdame. Osaliba repentance. Osotika mebali ya bato. Osotika kofuri na metro. Osotika makabonyo osoma bemba be osalaki. Osaliba repentance. Ose repentir. Obandili malami pale. Obemela le Seigneur. Nous avons toujours solution exacte. Batakwa les osilate. Liba les o yate. Kobote zo yate. Opesi ba dime. Nous sommes toujours pauvres. Oyaka l'église mikolobioso. Osali na nzambe. Bina kotata mosala nzambe. Na kotata protocole. Na salata intercession. Ata osali na mosala nzambe. Mais bitumba ezali toujours. Olobiso na bali likamwe kosila. Oso bali mais mari de Dieu aza toujours. Kolera butu eza kosila te. Na kata mina de lobena le Seigneur. Oso fonga bali boso ya nzambe nzambe ala kisayo. Nini ezala katina yo. Masumu nini yo jubela na note. Masumu nini o satana kanga lobi ke yo kilo liwa na yo. Atozo sambela. Nisumo koyeba ngote. Weza na base. Soki utake papa na yo. Soki utake pa mama na yo. Utake pa yo botama. Utake kolo na yo. Weza na base. Toujours malade eza na zoto. Libale zo simate. Kobote zo yate. Bobola na bobola. Santé maladie. Na malade. Ngolo lobela ngala mediale la. Beli muzo boni longo na kaka mediale la. Loba Seigneur tout ce tout. Il faut ngana iba source. Na iba lisumu nilo ngana tubela na note. Na iba nyongo na nyonga na futa na note. Na iba likamu nilo ngana sala. Oza ko permettre na bana loboko na ote. Parce que ngana sali nyonso. Oyo lobela ngai. Oba kila kozala mokila tena kozala moto. Mais malgré tout ça na za toujours mokila. Oba qui n'est pas bon alors ben restez seul. Ngana za toujours ngamoko. Oba qui était. Vous m'invoquerez vous partirez. Mais nga et le komoko zo sala bate. Oba kila kata ndo bana yo. Et to kopiki sa malade. Mais nga malade zo silate. Na kata medela lankala. Ngana zo pusama. Liboso na yo nzambe. Nzambe na bomboy. Nzambe na mawa. Nzambe na bilaka. Ofungola nga miswe. Olakisa ngai loko nini. Mama pondi le longo na ngai. Papa pondi le longo na ngai. La Bible dit car faites en tout temps toutes sortes de prières et de supplications. Na midalelo. Okosala ba supplication pa nzambe. O prier mingi. O jeûner mingi. O bondeli mingi. O tili ba moto mingi. O bâtir ba hôtel ba singa ko bâtir hôtel na olikambo bosela. O bâtir hôtel la celibat. Balabi bâtir hôtel pour la maladie na. O bâtir hôtel la maladie. Balabi bâtir hôtel pour te yoko bota. O bâtir hôtel mais ma bote ezate. O bâtir hôtel mais liba ezate. O ba yemiso yaka ko bâtir aussi hôtel mususu ba. O mais aussi ba hôtel. O bâtir ba hôtel. Hôtel ya celibat o bâtir. Hôtel ya échec o bâtir. Hôtel ya sérénité o bâtir. Hôtel pour la banane o bâtir. O bien le Seigneur malgré tout ça. Makambo za kosilate. Malgré tout ça, osa toujours na kata situation wana. Malgré tout ça, ba prophétiser pour la terre, ba sakoli, ba proclamer ba sala nzambe, ba lobi recibe, ba lobi année oyo, eza année à gloire. Na 2019, walbi eza année à boye, ba lobi 2021, eza année à obéir malgré ba proclamation, ba déclaration, vidéo eza toujours idem. Il n'y a pas de changement matériel, il n'y a pas de changement moral, il n'y a pas de changement na kata santé na yo. Ozo continue toujours kobela. Bando to na esi la kate, yo no sozo sengeza kate. Ozo pesa ba dime, ba kisa dime, o bele, o pesa ba dime, moza toujours pauvre.
babisoko opali likambo kosela opali me likambo eza kosela te bemela seigneur na midele lo yo kotuna kaka nzambe nzambe nasali barepentance nasalaki bakirdame lisuku nini onga na yebisi onga na yebisa yo te nzambe lisuku eza kokanga ngai na nyokwami mingi bapesi nga mai ya komela bapesi nga batunga bapesi nga bamungwa bapesi nga baprofesi na koti baconvention bajeune ya 7 jours na koti bajeune ya 5 na koti bajeune ya likimi na koti bajeune ya mai na koti bajeli ya butu na kote mama ponde le lokola na midele lo ponde la kaka bala qui sont pourquoi il connaît les na kati parce qu'il n'a pas le fumer sans fait au tabaki au monate au yebate au tiki mibali ya bato au tabona kata via sanctification au kwa kana kobote au futa ba nyongo abatwe au bongisa makambo nyonso nous a toujours malade on a toujours l'oppression on a toujours la bataille on a toujours la basinga on a toujours la esika na midele lo ponde la elongo na ngai ozo ponde la ozo senga nzabe kaka afungola omiso alakisa yo ufungola omiso atalisa yo bikamo nini uyisilaka te bitumba nini ezanga victoire ozosolola na nzambe ozoyebisa nzambe na yo ozosolola na nzambe ozokomplore ye ozolela epa nzambe nzambe alakisa yo na mitia lelo nzambe amona yo askane yo aiskane motu na yo aiskane makanisi na yo aiskane baorigine na yo aiskane place yo ozali aiskane nini esalama soki na bomwana na yo soki na kokola na yo soki na bokolo na yo nzambe scanner alors la midele là alors vous m'invoquerez vous partirez chercher l'éternel lorsqu'il se trouve encore na midele là nzambe savana alors que au jour du salut j'étais exaucé au jour favorable j'étais répondu mukola là et dans la jour favorable mukola là et dans la jour nzambe ako exaucé yo ozobisa nzambe na pondeli mingi na sali nyonso na briser na détruire na renverser na racheter na sali ma prière restauration na sali ba prière récupération na sali ba prière ya ba ya famille na sali ba prière ya ba bikobuka ka ba trône na sali ba prière ya ba mari de nuit na sali ba prière oh bien bien le Seigneur toutes les sortes de prières na kota séminaire mabe na kota convention mabe mais rien ne se passe batenga maboko na ba sakoli batenga maboko na ba pasteur mutino na mutino batenga maboko na ba prophète batenga maboko na ba évangéliste ya mutino na mutino malade des oscillate solution sanité blocage na blocage stérilité na stérilité na lula na radio bana tongo na pourquoi nazo kota mateya ba prière tongo na zalaka ba prière midi na zalaka ba prière na zalaka oh mais prie avec moi ce midi le Seigneur va déclencher quelque chose ce midi on retourne en Zambé on retourne avec ma question de l'or tout dans ma question alors oui viens avec moi avec tes paroles plaide avec moi au bon ennemi même l'eau solo na Zambé tout na ya tokayo il ça Zambé dans la pose qui invoque moi je te répondrai je te montrerai des choses cachées que tu n'as jamais connues nada ko invoquer l'eau zambonga na salelaka zambonga na tika nyonso zambonga na tika kinduba pona tena na tika mibala bato pona tena na tika nyonso mabe pona tena na boya bandako banganga na boya bambikodi zambe lobelanga na midala lo zambe lobelanga olutule ba question na kata midala tunazaba ba question na midala na pondeni ba prière mutindo na motindo na racheter na récupérer ba tema ba séminaire nyonso ngana za na kanzambe kumini zangi kati na ngai ilo konini bata mi kati na ngai oza na cause oza na base oza compléché parce que yo lobi lobo koleza bokusete olobi lobo koleza bokusete eza masumu za kati na ngai deza kota ibakat deza posta na iba masumu wana parce que deza posta na bimisa deza posta na tubela soko za kinduke za kati na ngai soko za makambo sana na baboti na ngai soko za makambo za kati na makalisi na ngaboko unga na posta na kata midela la ngana zo pondela epana yo mozali same wa yebi nyonso wa mona nyonso dini mi ponde le longo na ngai na kata bidela la nzamba kele ko fungola yo nzamba kele ko demaske abimisa nyonso za na cause uno so diable lui yo ko ba masumote o ikanyo na basinga parce que nzambe azawa na pona ko kangola yo nzambe azawa na pona ko bikisa pourquoi nzamba zo bikisa ote pourquoi nzamba za silence pourquoi nzamba za ko cha okate pourquoi nzambe aza ko se souvenir na ote o bien le Seigneur ezala bana na nzambe bazaki na kata Egypte pendant plus de 400 ans mais suka nzambe ko kilo sangola bango ezala Noé na kata âge de Noé suka nzambe se souvenir qui n'a ye oh bien le Seigneur vous connaissez l'Éternel na kata midelo Seigneur souviens-toi de moi nazeli solution bambula belé nazeli libala bambula belé nazeli délivrance bambula belé nazeli guérison bambula belé nazeli na mona lokolo bambula belé nazeli pe mingi nkolo ozo lela liboso na nzambe na kata midela la ozo changer prière na kata midela la ozo changer le sambo na kata midela la ozo
changer technique na kata midale lo ozo ponyo le longo na ngai ozo bisa nzambe ozo solola na nzambe na midale lo ozo tuna emituna ozo ko implorer ozo tuna emituna ozo ko plaider nyoso bazo sala ezo simbate maladi na makolo maladi na libumwe na tolwe me pourtant natika makambo nyonso olobaki na ngai okosala olobaki na ngai okobikisa olobaki na ngai okobalisa ngai olobaki na ngai okopesa bana olobaki na ngai okopesa mosala olobaki na ngai okochange vi na ngai mpolo na omeli mingi na omeli mingi na omeli mingi okobibe bondile longo na ngai wana nzambe lobi na mateso kisete sokopeti bakofungola oluki okozwa osengi bakopesa ozutu na nzambe na beti tango mirai ezofungwama te na luki tango molai nazozwa te nazoluka yo nazomona yo te na midalela bondile longo na ngai senge epai ya nzambe bondile longo na ngai senga epai ya nzambe bondile longo na ngai nzambe akende kofungula nzambe akende kofungula porte akende kopesa ozoluka walobaki na kati balabala cherchez vous trouverez ozoluka na kati ya losambo tolukaka na banganga te tolukaka te na kati ya bikotakota na kati ya la parole na kati ya koprie na kati ya midalela change losambo na yo mekele kobelela siko le sang de Jésus, et Bandako Sopana, le sang de Jésus, et Bandako Tanga, le sang de Jésus, et Bandako Koulé, et que le Kokanga va ouvrir, va fermer l'ignoso, et le Kokanga va ouvrir l'ignoso, va zéla l'ignoso, où nous avons péché Zambakota, va porter nous allons que Kangaba, où nous avons péché Zambakota, va péché, va porter l'Iko Fungaba, où nous avons côté maladie, Nakata Midala, où nous Pondelaka, et Longo Nangaye, où nous Singaka, et Longo Nangaye, les portes scellées, où Kangama, les portes ouvertes, oui, Fungwama, aux oubliés la leçon, aux oubliés le longo langai, aux oubliés la leçon, aux oubliés le longo langai, aux oubliés la makila, le sang de Jésus, et sokola conscience, et sokola inconscience, makila na yesu kleto, et longo la nyonso, où est la cause, et longo la nyonso, où est la base, et longo la nyonso, où est la origine, aux oubliés la leçon, place au koutame, aux oubliés la makila, le sang de Jésus, parce qu'il est écrit, ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau, et les paroles, de les témoignages, vous oubliez la maquila, et qui dans la source, vous oubliez la maquila, et côté l'origine, vous oubliez la maquila, et localisé, vous oubliez la maquila, et que nous scanner, et nous nyonso, où est la kati, où est mon kate, le sang de Jésus qui n'est coulé, le sang de Jésus qui n'est pas sokola, et que nous bébissa, et que nous kanaba porte, et que nous détruit source, base nyonso, yaba conséquence, naba résultat, ojukubika, ojubika kaka résultat, ojubika kaka conséquence, mais abongo na racine, ezabongo na racine, ezabongo na araignée, wazobuta batwa na araignée wana, ezabongo na nzete, nzete zobuta bamboma, mais na racine, ozobuta bamboma, bamboma ya échec, ozobuta bamboma, bamboma ya maladie, ozobuta bamboma, bamboma ya imitation, bamboma ya veuvage, bamboma nyonso ya célibat, bamboma ya malheur nyonso, eza na racine nango, na kata midelelo, bilela kaka le sang de Jésus, écoulé na kata racine, na source, place nous sur route, na base, place nous sur bandaki, aux opposés le longo nangai, aux obéis le sang de Jésus, et sokola, et coulé, le sang de Jésus, et longisayo, bitumba mama longate, et longisayo, bitumba papa longate, et longisayo, bitumba ya celibat, et longisayo, bitumba ya maladie, et longisayo, bitumba limitation, et longisayo, bitumba ya famina, et longisayo, bitumba nyonso, bakoko babunda balongate, maman bunda longate, papa bunda longate, mais les cas, ils ont vaincu à connaissance de l'agneau et des paroles, de les témoignages, aux eaux proclamés, le sang de Jésus, et peso et longisayo, et peso victoire, et longisayo, maman pondela, papa pondela, ils ont vaincu à connaissance de l'agneau, makilana yesu, et bundela yo, et peso et longa, makilana yesu, et racheté yo, et peso et longa, makilana yesu, et sokola yo, et peso victoire, makilana yesu, et kangabanzela, et peso victoire, makilana yesu, et de quoi arrêter, mongongo nyonso, uzo ganga, uzo luba, yoko bongate, yoko botate, yo zaboye, yo zamuta masumo, le sang de Jésus, et que de quoi arrêter, mongongo nyonso, uzo réclamer kobota, mongongo nyonso, et ça ko réclamer vina yo, mongongo nyonso, uzo ko funda yo, et que
naloba yo botama na famille ya nkisi mama na abomaka bato yo botama na kati ya famille ya SS ozobina le sang oh mais prie avec moi ce midi tout à la kati ya midi na prière midi choc ozopole le longo na ngai ozobina le sang de Jésus ekele kokanga mongongo moto nyonso ou aloba ou azo réclamer ou azo landa ou agira ou aloba kino liwa ngana ko balate kino liwa ngana ko botate kino liwa ngana ko bikate le sang de Jésus et arrêtez mongongwana et arrêtez malobana et arrêtez mongongwana et arrêtez condamnation et arrêtez ma souhait et arrêtez ma chantage et arrêtez ma vie oh mais prie avec moi ce midi parce qu'il est écrit dans Colossiens 14 Christ a effacé l'acte qui nous condamnait makela na Yesu asia ekele ko effacé acte nyonso e condamna yo acte nyonso e condamna lipota wezo kanda tala zo bondeli meki tala zo jene meki mais ils en ba acte ils ont condamné yo voilà pourquoi solution eza koyate voilà pourquoi délivrance eza musika na yo na miliale la ozubile la le sang de Jésus ekele ko effacé ba acte nyonso ba crime nyonso et vous allez outé pas maman nanga et vous allez outé pas papa nanga et vous allez outé pas nanga moko et vous allez outé pas bakoko nanga ongana semulate ongana yebite le sang de Jésus mais me bonne le longo nanga papa bonne le longo nanga na mediale là changement écota na mediale là le pouvoir va changer les cas la paix va changer les cas les ténèbres va changer les cas la maladie va changer les cas la pauvreté va changer les cas le célibat va changer les cas la malédiction va changer les cas belela kakamakila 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 makile loba le sang de Jésus et banako venger ba bazo tunisa le sang de Jésus belela kakamakila belela kakamakila belela kakamakila belela kakamakila makila ebundelao makila ebundelao makila elogiso makila ebundelao makila ebundelao makila elogiso et perso victoire la victoire est dans le sang de Jésus la victoire est dans le sang de Jésus makila eloba makila ekotabituba makila na Yesu praso sali bonelo longo nangai belele longo nangai makila na Yesu elongiso la butwa lelo elongiso la bidia lelo na tongwa lelo praso sali makila eloba makila eganga makila eloba il ont vécu à cause du sang de Jésus kakamakila le sang de Jésus et que le kolobali lo bana kata midala la le sang de Jésus et que le venger banguna na yo le sang de Jésus et que le kanga et localisé place bango bakotaka et localisé bazela balekaka et localisé ono se bango balandaka nakata vina yo le sang du pardon, le sang de réconciliation, le sang de l'alliance, et sopana likolo nangai, et sopana likolo mwase nangai, et sopana nakata origine, yako kata singa, yako kata balien, yako kata ba connexion, yako détruire nyonso, uza kati nangai, uza empêcher, na mona loboko na nzambe, uza empêcher, na mona miracle, uza empêcher, nzamba simba ngai, uza empêcher, na sepelison nzambe, le sang de Jésus, yako détruire nyonso, uza funda ngai, uza réclamer ngai, uza landa ngai, banana zalaki mopakano, izo landa ngai, na komi na kati na Yesu, izo landa ngai, na mediale là, le sang, ils ont vaincu, et puis ils ont vaincu, elongiso célibat, elongiso maladiwana, elongiso bandotoana, elongiso libalabuto, elongiso, nyonso zaka kongamana, elongiso ba contre-attaque, elongiso bitumba nyonso mama bunda longa te, yo olonga, papa bunda longa te, yo olonga, na kati mediale là, na kombo kitoko ya Yesu Kristo Masia na Nazareth peke kopelisa sikoyo onyonso iza pongo na kati ya kolanda kabongo izo rekame yo na kati ya bandoto uzomona bango na bandoto bazolanda yo na forme ya banyama bazolanda yo na forme ya balopa bazolanda yo na forme ya bikisimbi bazoyela yo na bilunga bakoko bakufa bazoyela yo na forme nyonso ba drago na forme nyonso ba sirene na forme oya bata maboma bazoyelo na forme ya batu obakatana maboko na butuzo mona bango butu nyonso baza koleso misuni butu nyonso baza kopeso makila batu butu nyonso o bébé baza ko renforcer parce que dans makambo et dans ba péché non confessé et dans ba alliance non cachée et dans ba alliance non brisée ba alliance inconscient et dans ko bakisa mikolo nyonso na kati midela la ozo pondi longo na ngai okiko briser okiko détruire nyonso salama nyonso lobama po bana kolota bandoto bisimbi po bana kolota bandoto basirene po bana kolota bandoto
bandoto balopare po banda kolota bandoto badragon ozopondi lolongo na ngai ozobimisa nyonso oesalama obaloba ezala libota na ngai ezala nga moko na sala oesala ete nalotaka bandoto ya bakoko bakufa oesalaka ete nalota bandoto ya misuni ya bato naza kolia nalotaka bandoto naza kopumbuka nalotaka bandoto nazomela makila bato nalotaka bandoto nazomela biloko naza kodetruire naza kopebisa naza kodetruire onoso esalama onoso elobama oza kobrise puissance ya ndoto wana oza kobrise pouvoir ya ndoto wana oza kobrise baresultat bandoto wana matériellement financièrement physiquement nyonso basala nyonso elobama nyonso nga moko na sala nga moko na loba oespesaka bandoto wana force oeza kosala nalotaka bandoto wana eselaka te naza kopebisa naza kodetruire ezala maloba barituel basala baseremoni basala bapeshe na sala masumu nga na sala ezala bapoti na ngai ezala bakoko na ngai oepesaka ete bandoto wana ebana kobandela ebana kozongaka oesalaka ete bandoto wana ezala toujours na kati ya bombo na ngai na brise puissance ya ndoto wana na brise baresultat ya ndoto wana na brise pouvoir ya ndoto wana na kombo ya Yesu parce que Jésus m'a donné le pouvoir de marcher sur les serpents sur les scorpions ozopebisa ozodetruire na kombo na Yesu Christ Mesia binisango ya bandoto wana na kombo na Yesu Christ Mesia bibana ko recommande sikoyo mokola lelo na loboko ya nzambe ya bomoi azala bongo na elongo nzambe na bomoi abana kotambola nayo lokola mokolo bakina kati ya mokona Esaïe 45:2 je marcherai moi-même devant toi o beme nzambe atambola liboso na osiko abana kotambola nzambe abana kotambola asimbola loboko ninga tambola kina Cyrus uzukene kusenga bongo nzambe asimbola loboko yuzala na sima yazala liboso yabana kotambola na oyemo kosiko uzopoli lolongo na ngai nzambe na komitika na maboko nayo nzambe simba na loboko mopali ngana zala na sima zala liboso ngamoko na kokoma te nzambe yimoko tambola siko liboso na ngai tambusa ngai na kote siko na kota te tambusa ngai na lekanzela bakanga tambusa ngai na tambola likola mai tambusa ngai na tambola likola moto tambusa ngai na tambola liboso ya Goliath tambusa ngai oza kosenga nzambe atambusa obebele Seigneur ba frontière ba tia nzambe epa nzambe frontière ezalaka te epa nzambe mai ezalaka te epa nzambe moto ezalaka te nzambe atambusa oyemoko je marcherai moi-même devant vous nzambe bana kotambola liboso na yo place yo nyataka te ya bana konyata place balubi yokoleka te nzambe alekisa yo na midalala senga intervention nzambe yo bana kotambola na sema na ye yazala liboso na yo bikuke kangama efungwama baportail ekweya baporte blende ekweya parce que alobi je casserai les verrous de fer place batia bakadena mabende place batia baporte blende l'éternel de Dieu va passer avec toi il marchera lui-même devant toi bisiko lobaka na kokoma te kino liwa na ngai bisiko baloba yo kino liwa no kokota te mosalo baloba kino liwa yokozwaka mosala bote libalo baloba kino liwa no kozwaka libala bote contrat baloba yo kino liwa kokotaka contrat oyo ya bote bafero baloba yo kino liwa kosalaka ngo te je marcherai moi-même devant vous maintenant limoko atambola liboso na yo na place impossible akomisaka possible na place batia route barrière akomisaka mo boulevard na midalala ozobondela nzambe atambola yemoko liboso na yo na bademarche administrative na yo na bavoyage na yo na nyonso kosala batraitement nyonso ya badossier ya bademande ya ndako ya badossier ya bapréfecture obemele Seigneur na midalala ozopondela elongo na ngai je marcherai moi-même devant vous nzambe yemoko abana kotambola na yo abana kokamba yo ozobisa nzambe kamboko na meki mbala mibale mbala misatu nazwi bavoka eloko moko te na change badossier eloko moko te na koti musike eloko moko te na leli kelema mitu misatu eloko moko te nazwi bakredi eloko moko ezosalama te na bacommerce na ngai na libala na ngai na koti epa bagynécologue eloko moko te bapesi moko ya libala eloko moko te nkolo nazosenga yo moko bana kotambola siko liboso na ngai obemisa nzambe atambola liboso na yo nzambe etambola liboso na ngai banda kokamba ngai banda kotambusa ngai banda kokoma avanga na koma banda kokota ponga na kota banda koleka ponga na leka banda kopesa nga nzela ozobisa nzambe atambola liboso na yo abana kotambola nzela na yo esenguka susu te nzela no ezala susu molili te molili ezalaki na nzela soki nzambe aza na yo molili koresiste te liboso ya nzambe molili ezalaka te liboso ya nzambe balele ezalaka te liboso ya nzambe porte ezalaka te liboso ya nzambe agent sécurité moko akozala te liboso ya nzambe service à réception ezalaka te liboso ya nzambe service d'accueil ezalaka te liboso ya
nzambe obeme nzambe atabola no yimoko ataba taba clôture blindé ataba taba char de commande balabala wana il va passer avec toi ataba taba bongo mondelo mai ya mer rouge il va passer avec toi ataba taba montagne ya 400 milliards de kilomètres il va passer avec toi aujourd'hui nzambe marche avec moi le Dieu de l'impossibilité et pas naïe balabala ezalakate et pas naïe nyonso zali pour le lait aujourd'hui atambola na panelo abana kotambola na yo accéder na kata bisikana abana kotambola na yo okota bisikana abana kotambola na yo la portail nyonso ezala kofungwama na kombo kitoko na Yesu Kristo Mesia ayekile kolongola nyonso oyo ozalaki bongo barrière oyo ezalaki bongo verrouillé nzambe akele kofungola nyonso na kati ya bidelelo atambusa yo akombisa yo na bisika wana nyonso oyo kana kokoma na nokoma te na bisika wana nyonso oyo omonaka yango na musika kaka omonaka bamariage ya bato na musika omonaka babituka bato na musika omonaka mikanda ya bato na musika omonaka bandako na bato na musika me yo mpe ozwa oyo yo mpe osimba oyo yo mpe okota esika wana yo mpe okende korige eloko wana yo olukaka mikolo nyonso nzambe alobi je marcherai moi-même devant toi. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Toujours senga sikoyo. Faveur naye. Et dans la cause manifester siko. Faveur naye. Et nous pouvons écarter ba danger nyonso. Et nous pouvons écarter batu nyonso. Satana si pour kodisa na vida yo. Satana kodisi batu na vida yo. Baza ba missionnaire. Et dans ba commissionnaire. Ba envoyer du diable. Ba si ba kotaki. Ba ina forme ba camarade. Ba ina forme ba fiancé. Ba ina forme ba mokope. Ba ina forme ba agent de ténèbres. Baina forme ma frère en Christ, ma sœur en Christ à lui. Ça fait la sina kochi batunangai. Merci Seigneur. Merci na kochi batunanga bata pemendai. Merci Saint-Esprit de Dieu. La là, aux opposés là. Et le monangai avant qu'il soit trop tard. Parce que la Bible déclare, c'est poussé par les Saint-Esprit que les hommes on parle de la part de Dieu. La Bible nous dit que le composé de l'ongonanga, nous banque alors, que nous pouvons vaquer, que nous pouvons exposer, que nous pouvons faire échouer. Playa mutunyoso, batunyoso wasi bakoti kati na bongo nangai. Faveur nous amène que nous dégager bango, nana sala efforté, et que nous exposer bango. Ba nous basi bakota ke ba infiltrer nyonso, ba espion nyonso, ba envoyer des diables, ba gens information nyonso, ou basi ba télé za kati ya vida ngai, ou basi ba entourer ngai, ou ba ko exploser dans 10 ans, ba ko exploser dans 20 ans, dans 15 ans, ba dans ba mission à longue durée, ba mission retardée, ba mission cachée. Oh mais prie avec moi s'il te plaît. Prie avec moi s'il te plaît. Faveur yanzambe qui peut exposer bango qui peut faire échouer mission bango. Ba mission retardée, ba infiltrer, ba si ba côté, ba za ko lia na au place moko, ba za ko mela na au, ba za ko sekisa au zokande dans 5 ans 10 ans au côté maboko na moto. O kolela na monoko mboka na kata bidelo. Nous avons ça faveur yanzambe nzambe faveur no exposer bato oyo. Faveur no ebimisa ba Jonas, ba Jida, ebimisa ba Jonas, ebimisa ba akane nyonso, ba envoyer du diable nyonso, ba sambala na ba tobita nyonso, o nyonso wasi ba kote la kingai, o nyonso waza masqué, o faveur ya nzambe, expose pe échouer mission na bango, faveur ya nzambe, expose pe échouer mission na bango ezala échouer, mission na bango ekokisa mate, na komo ya Yesu, na komo na Yesu, pe bana ko kene ko sele sikoyo, le sang de Jésus. Ekile kustanga siko ekile kuzala siko likolo biloko na nyonso liboso na yo makila na siba na makila na basede na makila na biloko kolia makila na portable no makila na motuka no makila bilebetana ilebo makila na biloko na nyonso na badose na nyonso uzakota ilebo makila na portanda kuna yo uzakota ilebo makila na baponya portanda kuna yo uzakota ilebo makila na boîte à lettres na yo uzakota ilebo makila na tapia ndako na yo. Merci Saint-Esprit de Dieu. Tia elemo makila na tapia uza na porta ndako na yo. Tia elemo makila na ponya porta ndako na yo. Tia elemo makila na telefone na yo. Ba pele nyonso sala maka. Ezala batu balanda kama message na telefone na yo. Bazoka telefone na yo na kata molili. Ba utiliza ka telefone na yo na kata molili. Basale la ka garde robe na yo na kata molili. Basale la ka basapato na yo na kata molili. Basale la ka elongi na yo na kata molili. Basale la ka mbutu na yo na kata molili. Bakuba ka mutuka na yo nakata molili uzuta ile mama kila nakata voiture na yo na vola mutuka na yo uzuta ile mama kila na portable na yo
ozota ilongo makila na garde robe na batu nyonso bazwa kabila bado na butu balata kabila bado nyonso na butu basapoti makila. Oh bébé, prie avec moi le sang de Jésus. Makila na yeso plus mesia tiango likola vola motoka na yo, tiango likola berso ya mwana, tiango likola bibero mwana, tiango likolo ya portable na yo, tiango na poigne porta ndako, tiango na makonta ka voiture na yo, tia makila kaka mama, tia makila kaka papa. Le sang de Jésus, arme redoutable, obakokoka kusimbate. Le sang de Jésus, l'ombre ya protection, l'ombre ya bosome, uzo tiango nesika nyonso, uzo tiango likolo mbetu na yo, mbetu nuza na biloko, tia makila, mama pondela, papa pondela. Le sang de Jésus, na congélateur na yo, le sang de Jésus, na kata basani na ngai, le sang de Jésus, na kata banzungu na ngai, le sang de Jésus. Merci Saint-Esprit de Dieu, na kata douche, makila, na kata WC, makila, na kitu yovonaka, makila, makila na porte, makila na télécommande à télévision, le sang, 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 le sang de Jésus. Makila nous mise na kata ndako, il ko kanga ba connexion nyonso, il ko saturer réseau nyonso communication internationale, ya communication locale, na bandoki ya quartier, na bandoki ya libanda, na bandoki bazana ndako. Le sang, oh mais prie avec moi, le sang est déconnecté, et saturé réseau nyonso, et embrouillé réseau nyonso, ma communication est péba, ma connexion est péba, et katana, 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 et katana, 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 et katana, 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 et katana, katana. Le sang est détruit, au nyonso masiba planta, le sang est sokolanda, et même ça biloko bakunda, na portanda, et même ça biloko batika, na kata douche, et même ça biloko batika, na kata salon. Le sang, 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 le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang, le sang, le sang, le sang, le sang, le sang de Jésus-Christ. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus. Et que vous voyez la vie là. Au lieu qu'on broye, au lieu qu'on explose, moyen de transport spirituel de nyonso. Ba navette spirituel de nyonso. Ozo sala ba va et vient kwenda vutuka. Na ndako na ba vieux utaka na mboka. Ba mwene communication ba ndoki ya quartier. Ba navette nyonso kana ndako ba ndako no koto aéroport, ndako no za parking da bandoki. Ndako no za bongo stade. Ba navette nyonso isala maka entre les mots de télé na ndako na yo. Ba va et vient nyonso. Ba moyen de transport nyonso. O bazo tidika, ba moyen de transport ya ikufa. Ba uti na navette pour ko molimo na yo. Ba uti na mutuka na pour ko molimo no bazo ko kate. O mona ka train na butu, o mona ka avion na butu, o mona ka maswa na butu, o mona ka mutuka na butu. Eza moyen de transport baza ko tina mo pour ko molimo na yo. Ba moyen de transport nyonso. O ba ko yaka pour ba kitana ndako na yo. Ba moyen de transport nyonso. O estikilaka, utamboka kilo ndako na yo. Na ba conducteur, na ba passager, o nyonso bazalaka na kate uzo pondela elongo na ngaye na midia lelo ete moyen de transport wana bayaka ezala écrasé na ba obazana kate babongo na makala moto ba obazana kate babima bomima te bondela nanga papa bondela nanga mama uzo pondela kuzo pondela na midia lelo ezalo senga explosion ya kate na yo ekele ko écrasé moyen de transport nyonso oza ko se déplacer ozo sala ba navette ozo sala ka ba va-et-vient na kata ndako na ngai we yaka we kindeka we kotaka we mataka ona midia lelo ozopondela désormais prix d'atterrissage désormais prix de décollage atterrissage ekozalate décollage ekozalate ba moyen de transport nyonso ba navette nyonso obazotinda we tambolaka ba hélicoptère na ba fusée ya bondoki nyonso be mepondela ezala écrasé na ba mokumi nango ezala écrasé na ba oza na kate ezala écrasé kaka na ngambo na bango kaka esika bahutaka bavio ekomatate kaka esika bahutaka bavio ekomatate ekokita te na ndako na ngai na kombo na Yesu Kristo oza koécrasé bavio na ezala écrasé oekoleka likolo ya ndako na ngai ezala écrasé oekomeka kopumba poya na ndako na ngai avant même elongo kuna na kati ya territoire na bango
bango ava emata e ava elongwa na kati ya ba aéroport na bango ekomata te ezala écrasé na bakumbi pepo na bamituka na batrain na bango na moyen de transport nyonso oyo bazotinda mpo ya koarrache molimo na ngai eza kotinda mpona kozwa molimo na ngai nakufa liwa ya pongi mama pondela papa pondela soki okoti na motuka wana eza aller sans retour na bandoto soki okoti na voiture wana eza aller sans retour liwa ya poise ezalaka ndenge wana okobata na motuka wana okenzoka nde ezali kundu ebembe bakozwa molimo na yo na kati ya boto omataki na train na kati ya boto omataki na avion na kati ya boto omataki na motuka na kati ya boto omataki na voiture na kati ya boto belebe pondela papa pondela elongo na ngai na midi lelo ozopondela moyen de transport nyonso oyo bakotindaka mpo ya kozwa molimo wa mwasi na ngai mpo ya kozwa molimo mobali na ngai mpo ya kozwa molimo oyo anga moko naza kosakola na midi lelo ekokota wa te molimo na ngai ekokota na kati ya moyen de transport wana te moyen de transport wana ezala écrasé na mokumbi nango na kombo na Yesu ezala écrasé moyen de transport nyonso bango bakosalela ezala bakoya na poso nguba ezala bakoya na nzete ya kombo ezala bakoya na litoko na fiza kindoki beleme pondela papa pondela place bazali na media lela place bazali na mokona lela bavio na bango ekomata susu te bavio na bango ekopomba susu te ezala explose na kati ya base aérienne na bango ezala explose na bandalelo na kombo na Yesu prikmisia peza kosakola ozoba naza kosakola bandalelo espace aérienne na ngai likolo ndako na ngai likolo ndako na ngai eza zone interdite ya avion kindoki zone interdite o bebe moyen de transport nyonso même na balabala na ngai moyen de transport nyonso bakoya eza bakoya na nzela ya mai bakoya na nzela ya mopepe bakoya na nzela ya butu bakoya na nzela ya sanza bakobona nzela te babosa na nzela babeta demi-tour babosa na nzela beleme pondela eloko na ngai bayaka wana bayaka na forme ya nzinzi na forme ya mpuku babosa na nzela bakoya na forme ya mopepe babosa na nzela babeta demi-tour babosa na nzela babosa na adresse ya lopango na ngai babosa na adresse ya ndako na ngai na kombo na Yesu na kombo na Yesu baperde adresse baperde localisation bakolokalize plate na ndalaka te bakolokalize lopango na ngai te babeta demi-tour bana bato moni ndako na ye te mama pondela papa pondela ata baye na moi bakomona ndako na yo te ata baye na boto bakomona ndako na yo te mama pondela beleme prie avec moi ndako na ngai ekoma invisible ekoma inaccessible ekoma invisible na batransport nyonso na balokalisation nyonso ya monde ya ténèbre ata batie boussole ata batie satellite ndako na ngai eza irréparable irrésistible bakomona ndako na ngai te bakorepera yango te ezala irréparable bamona yango te na distance bamona yango te na pembeni babosa na nzela ya ndako na ngai babunga na nzela babeta demi-tour bamona aéroport te babeta demi-tour bamona parking te babeta demi-tour au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Mesia au nom puissant de Jésus peke kotindika na kati ya midele la okutindika bongo tempete ya nzambe okulibere na kati ya midele lelo ele kopanza na kati ya mokolo lelo ele kodétruire batrone nyonso ele korenverse bahotel nyonso oyo kofungola robinet ya mopepe lokolo maloba na nzambe biso na kati ya mokanda Esaïe 41:16 tu les vanneras et le vent les emportera et un tourbillon les dispersera. Oke kofungola bongo mopepe robinet ya mopepe ekele koamporte na kati ya midele lelo oke kolibere tourbillon ya nzambe ekele kosekue na midele lelo ekele kobwaye na midele lelo trone nyonso hotel nyonso pouvoir nyonso couronne nyonso ya homme fort ya femme forte ou akolonizaka famille ou aguvernaka famille na bino ou azana pouvoir na famille na bino ou asupervisaka yende aza superviseur numéro 1 gouverneur numéro 1 ya libota mobimba trône place ezali hôtel ne place ezali corona e place ezali azala azali reine azala azali roi place ya vandaka na midia lelo ozopondela na kombo na Yesu oke kolibere tempête oke kolibere ozofungola vane ya mopepe wana le vent
les vents les emportera, et un tourbillon les dispersera. Mon peuple qui est emporté, maman pondera, et tombe la couronne, et tombe la trône, et tombe la hôtel, et pamango na mabele, et tombe la couronne, et tombe la kitina, et pamango na mabele, et longo la couronne, ou ya natana moto, et longo la couronne ya roi, et longo la couronne ya reine, ou ya lata, maman pondela, papa pondela, la parole de Dieu, épée à double tranchant, et salamoussala, Esaïe 41:16, fongola robinet, yamo pepanzabe, que les vents emportent, que un tourbillon les disperse, place Batonga Hôtel, place Yavana na Kitinae, place ya tout à Katolo, Yalo Bakangai, Mokonza famille, Bango Nyoso, Bazana Boko Nangai, Bango Nyoso, Bazana Masema Koronangai, Namidana, Ozo libéré mon peuple, libéré tourbillon, libéré mon peuple, libéré tourbillon, et dispersé, dans hôtel, et dispersé, dans Esekababana, et dispersé, château naïe, et dispersé, pouvoir naïe, et dispersé trône naïe, mon peuple est l'ongona et continue moto, mon peuple est Bukatone, et Buka hôtel, oya ye atonga, na libota na yo, oya renyaka, oya lubaka bango nyoso, baza awa, nakata hotelo, mabala na bango, eza awa, amna bango, eza awa, bambongo na bango, eza awa, oh bébé le Seigneur, vous allez libérer les trompette et que nous secouer, vous allez libérer tourbillon et saccage et pas à biloko na nyonso et pas à pouvoir na nyonso et pas à na kata minero et pas à et emporter trône et emporter hôtel et emporter et disperser nyonso et disperser biloko nyonso ya kanga et disperser biloko nyonso ya botola et disperser biloko nyonso tu ya viva et disperser biloko nyonso ya vandela yende vandela kobota yende vandela libala yende vandela mokanda yende vandela mbongo avandela santé la bino yende mokozi homme forte femme forte nyonso wa vandela libala avandela bota banda avandela mikanda avandela ba santé dinamidela nazo souffler mon peuple nazo libérer mon peuple au bien mes bondela mon peuple est emporté et il est emporté tourbillon et panza mon peuple est emporté au nyonso ya vandela est emporté biloko na yo ya joie est emporté et longola e place avandela libala na yo avandela mbeto libala avandela santé na yo avandela mombongo na yo avandela bana na yo avandela kobota na homme fort na femme forte nyonso mon peuple tombola ye et boaka na mabele et tombola ye et longola likola libala na ngai et longola likola santé na ngai et longola likola mbongo na ngai et longola likola mbeto libala na ngai oh mais prie avec moi s'il te plaît les vents vous en libérez les vents les emportera ce midi un tourbillon va les disperser ce midi ou avant de likola mbeto na yo aluna vandi na kombo famille azamona mama lekila ngai azamona na ngamoko avandela libala avandela mbongwe avandela kobota homme forte dioso wa vanda odingala vandi kobota naye akobota kate navandela mokanda naye akoza mokanda te navandela libala naye akozala kate navandela santé naye akobonga kate na midialela ozopondela fongola robinet libere mo pepa nzambe et emporter ye et tombole likolo et pamba na mabele et tombole likolo et pamba na mabele et tombole likolo atelema likolo likolo libala atelema likolo o bebe pondelo mo pepe et telebisa et tombola likolo et pamba na mabele et longolo likolo libala et longolo likolo santé na ngai et longolo likolo mbongo na ngai et longolo likolo ba dossier avandela ba dossier mukanda avandela ba dossier voyage mo pepe qui le porter na pouvoir na remisa na au nom puissant de Jésus parce qu'il est écrit tu les vendras et les vents les emportera et un tourbillon les dispersera mais toi tu te réjouiras à l'Éternel au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus Christ Christ ko marteau ensemble à bon moi ok ko disperser c'est quoi ok ko boyer sur Seigneur sur y a chantier son Seigneur sur ma chanter ma chanter place passer la kaba sacrifice ma chanter place passer la kaba rituel ma chanter place batia ba quoi bado ma chanter place batia ba photo ba na nyoso ma chanter place batia manzaka ba na nyoso famille ma chanter nyoso uza la science état monene ya famille place passer la kaba réunion ma chanter nyoso bien le Seigneur ma chanter à sorcellerie ou basi ba tonga ba loge basi ba tonga ba hôtel basi ba tonga ba santé la kendo de place ba kota la place ba tata ba kona modo oh na bidale na uzo pondé le longo na ngai ukili kulibili marto nzambe na ba chanter ba bongisi soki yo buki bango ba bongisi ba chanter bososo soki yo bongisi basi ba chanter à moto ya kota ba papa kota ba chanter mystique dio sur place ba chofaka bongo makila bato na bidale na place ba sala ka malade na bidale na place ba tina ka ba flèche
plan ezalaka bongo na manduki na bango nyonso baarme na bango nyonso ezalaka kati ya chantier wana na milia lelo ke kolibere marto ya nzambe ebana kosurvole marto ebana kotomba lokola avion parce que etekina kata maloba na nzambe la parole de était marteau qui brise les rocs na milia ekina kobrise bachantier nyonso ezala chantier ya manduki chantier batawa bamikwa bato chantier place bamenaka makila bato chantier place bakangaka nyonso na milia lela ozobelela les marteaux circulent, les marteaux survolent, les marteaux circulent, marteau banako poboka, marteau banako tambola, le marteau de Dieu, la parole de Dieu était marteau, maman pondela, marteau qui ne comprisait, chantier nyos, ou nos batonga, chantier nyos, ba chantier akala, ba chantier asika, ba chantier bondoki, nanda kwa mamai, nanda kwa papa, nabidia lelo, ils ont la broyé, ils ont la broyé, ils ont la broyé, marteau qui ne compensa, marteau qui ne comtumba, et pas à ba chantier nyos, mikwa bato, ba chantier nyos, bakandanga mabala, ba chantier nyos, place basala kama bala, place basala kama malade, place basala kama divorce, place basala kama diwa, place basala kama konga, place basala kama AVC, on ne peut pas avec moi, ba chantier nyos, ba fabrica kama malade place wana, ba fabrica kama konga place wana, ba sala kama plan nyos d'attaque place wana, place ba riposte utakeza wana, place ba contre-attaque utakeza wana, place basala kama plan de guerre, bien pris avec moi, marteau nzambe banako tambola, ebanako lukala, ebanako tambola, marteau circule, marteau survole, marteau nzambe, ezoluka chantier basala malade, ozana zoto na ngai, ezoluka chantier basala kama flèche ya diwa, ezoluka chantier, avec moi, ba chantier, ekeneko pazana, ekeneko pazana, marteau survole, marteau circule, ebanako baluka, ezoluka ba chantier zana kata zamba, ezana kata maye, ezana pas au kilo, ba chantier ba l'autre quartier, les marteaux circulent, les marteaux survolent, les marteaux circulent, les marteaux zoluka chantier zawapi, chantier nyokwe, chantier tata mwasi, ozo pondela, ozo libérer marteau, les marteaux circulent, marteau zoluka, marteau zolanda, marteau zoluka, ezo baba ba chantier, ezo paza ba chantier, ba chantier nyonso akidoki, ba chantier 2019, ba chantier au Islamaki avant la botama, ba chantier sur la village, ba chantier mystique, ba chantier nyonso, place paralysée outa, ba chantier nyonso, place va provoquer la fausse couche, ba chantier nyonso, oba tonisika, ba lui aliboso to pazango, na medale là, vous avez connu détruit, na ba oba tomaka ba chantier, ozo panza, ozo détruit, marteau est saccagé, marteau est pénissa, marteau est détruit bisara nyonso, na chantier nyonso, et zikarakata medale là, et à bongo renversé, et à bongo dispersé, et à bongo saccagé, na chantier place bazoka source, bazoka pouvoir d'abord na chantier wana, ba préparer ka mission na isika wana, ba préparer ka projet isika wana, bazoka pouvoir isika wana, na ba chantier wana kaka, ozotinda marteau et détruire, et saccager, et détruire, et saccager, na kombo na Yesu Christ Masia, au nom puissant de Jésus. Et pour nous soutenir ça, ok, qu'on brise, le boko nyonso wa moindo, le boko wa msoloka nyonso, le boko wa ndoki nyonso, ozo travailler pour épanzer les balles nayo, ils ont travaillé pour y arrêter Moussala nayo, ils ont travaillé pour y balongolo na Moussala, ils ont travaillé pour y semi elongwa, ils ont travaillé pour y arrêter Isebonayo, ils ont travaillé pour elongola au Kimia, ils ont travaillé pour épaisser au vertige, ils ont travaillé très fort, Lubuana, ils ont tambola, ils ont sala Moussala de Miyango, ils ont sala nyonso, il faut bongo marlere komerae, donc sala nyonso, baboto raibanda, donc sala nyonso mobile ne akende. Tokosala nyonso tolongola ekimia, tokosala nyonso tolongola mo esembona, tokosala nyonso tolongola mo bague ya mariage wana, tokosala nyonso atika la veuve, tokosala nyonso atika la sans papier. Oh merci Saint-Esprit de Dieu. Tokosala nyonso azanga ndako, tokosala nyonso babotole ba permis na sala la fière, tokosala nyonso aussi c'est bon commerce. Na bidala la. Ozoponde le longo na ngai. Tokosala nyonso kange monoko wana, tokosala nyonso tokange baba moto na tindaka, tokosala nyonso tolongole ma moto a prière wana, tokosala nyonso tolongole kondima wana, tokosala nyonso tolongole louange na monoko, tokosala nyonso tolongole adoration na yaye baka mikolo nyonso. Merci Saint-Esprit de Dieu.
namidalela uzoponde lolongo na ngai uzobakola ke ko brise lokolo sur ko bakata mokanda na yo na kata mokanda psaume 37 17 le bras des méchants seront brisés na kata midalela na ko buka loboko mutu nyonso wazo sala nyonso pona ngolanga esengo waza ko travailler pour passer la libala waza ko travailler contre ministère na ngai contre kobota na ngai contre commerce na ngai contre ndako na ngai contre bana na ngai ngana zo pondela na midialelo loboko na yo place ezali wekeleke na bandako banganga loboko za ko sala ba sacrifice ozo sala ba cérémonie ozo sala ba rituel contre ngai oza ko tibola mabulu contre ngai oza ko kanga basinga oza ko sakola butu na tongo loboko lubaka azala na kata loboko langa loboko lubaka akita amata azaba na kata loboko oh bébé la kata midialelo buka loboko anda na komona Yesu buka loboko anda kata loboko anda buka loboko anda parce qu'il est écrit le bras des méchants sera brisé psaume 37 17 na midialelo c'est la bonne banzambe c'est la bonne banzambe brisé loboko na ye buka loboko anda buka loboko mama buka loboko anda buka loboko anda loboko timula kamabulu buka loboko anda wekanga kabasinga buka loboko noso we lubaka libala na ngai ezana kati na yo we lubaka vina ngai ezana kati na yo we lubaka musala na ngai ezana kati na yo buka loboko anda na buki loboko na na buki loboko oh mais avec moi maboko bukana buka loboko mama buka loboko na ye kata loboko anda buka loboko yo we lubaka e tutakatolo akita amata libala na ye ezana na loboko na mobali na ye asana loboko na ngai bana na ye oh mais avec moi semini buka loboko anda buka loboko mama buka loboko papa buka loboko na ye buka loboko na ye buka loboko anda loboko katana loboko bukana loboko katana loboko anganga wana loboko mbanda wana ya mbanda mama na yo ya koko mwase oza kana boka we lubaka ataza na bota ataza na poto azala kana loboko langa ataya bala azala loboko langa ataza mukanda azala loboko langa buka loboko baba buka loboko anda na midalelo na buki loboko na buki loboko na buki loboko na buki loboko loboko katana loboko ndoki loboko jalunioso olusa beta kama boko abeta kama boko bihi akitamata azo beta maboko buka loboko wana azanga maboko ko beta buka loboko wana buka loboko kanga kabasinga buka loboko wana buka loboko ekoma paralyse buka loboko wana buka loboko azanga maboko ko beta azanga maboko yako kata yabaka maboko yako kanga basinga buka loboko na ye buki loboko na ye na buki loboko siba kama magie loboko yako boka maputulo loboko yako kuna biloko na porte ministère na buki loboko na loboko siba kama longa kisi na buki loboko wana na buki loboko na buki loboko na loboko yako kufilanga na kingo na buki loboko yako lesa na butu na buki loboko wana buka loboko wana obi buka loboko wana loboko wa mutu nyaso ata ko lesa yo buka loboko wana buka loboko wana buka loboko ata ko zo ba semence na kata banoto buka loboko na kata midano uzo buka loboko nyonso na kombo ya Yesu na kombo ya Yesu na kombo ya Yesu na kombo ya Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu maboko bukara ezala bongo brisé pour toujours. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Na kombo ya Yesu. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tu vas accomplir ces secondes, mais merci. Merci place au la catamidale là. Vous avez la peso, merci pour la hausse catamidale là. La peso, merci pour la victoire. La peso, merci parce que il nous les a ndamulanga. La peso, merci. Puis banako sakola sikoyo. Banako proclame victoire. Moi je proclame la victoire sur la maladie. Je proclame la victoire sur la sorcellerie. Je proclame la victoire sur l'esprit d'échec. Je proclame la victoire aussi les célibats. Je proclame la victoire sur les divorces. Banako proclamer. Oso proclamer, je proclame la victoire sur les œuvres des ténèbres, je proclame la victoire sur les plans de l'ennemi, je proclame la victoire. Oh, mais mon frère, ma sœur, proclame la victoire. Je proclame la victoire sur les accidents, je proclame la victoire sur l'esprit des morts, je proclame la victoire sur l'AVC, je proclame la victoire sur les corona, je proclame la victoire sur la diabète, je proclame la victoire, je proclame la victoire, je proclame la victoire sur les œuvres du diable, je proclame la victoire sur la malédiction, je proclame la victoire sur l'échec, je proclame la victoire sur les tempêtes, je proclame la victoire sur la limitation, je proclame la victoire
sur les souhaits de mes ennemis. Je proclame la victoire sur vos condamnations. Je proclame la victoire sur vos sacrifices. Je proclame la victoire sur vos enchantements. Je proclame la victoire sur votre haine. Je proclame la victoire sur votre mission. Et je proclame la victoire sur votre plan. Je proclame la victoire. Proclame la victoire. Proclame la victoire. Parce qu'il est écrit, ils ont vaincu à cause de sang de l'agneau et des paroles de leurs témoignages. Proclame, oh bébé, c'est quand vous proclamez. Proclamation des témoignages. Je proclame la victoire sur le chèque. Je proclame la victoire sur la limitation. Je proclame la victoire sur la maladie mortelle. Je proclame la victoire sur vos souhaits et sur vos condamnations. Et je prophétise que je ne mourrai pas, je vivrai et je rencontrerai les bontés de l'Éternel. Je reçois la grâce, je reçois le bonheur. Je reçois la grâce, je reçois le bonheur. Je reçois la grâce et je reçois les bonheurs. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bisous Bastorbi, gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons Bisso Basso, c'était votre pasteur missionnaire Bangui Flora. Nous avons le Kata Bokabo Kozi Paris. Place Lingomba, ta grâce me suffit. Et Kozala Kabongo, tout le monde de la Canada, tous les dimanches, de 9h30 à 18h, à Paris, à Vitry-sur-Seine. Puis nous avons Kabongo Mokolo, il y a mercredi pour la Kobo de la Bongo, la intercession hôpital de Jésus. Tout le monde de la Canada, tout le monde de l'Ibo, mais en direct, dans la salle, vous allez poser Kobo de la Bisso, il y a Kabongo numéro 06 33 38 75 90 06 33 38 75 90 pasteur Bangui Flora ozana koko so kota joie na abonnement na kati ya YouTube na ngai obetaka pasteur Bangui Flora na YouTube okomona bongo chaîne ezali wana joie abonnement adresse pe ezali wana ozana koko so kota na kati na page na nga Facebook pasteur Bangui Flora senga amitié okozwa bongo bakolone mpe ya lingomba ezali wana nyonso ekozalaka wana bongo tekete eza bapambola biso apambola papa tel mpe mama kati jokobe tobana bango baso mpe biso baso plato kotanaki baladi nyonso en direct ya radio télévision mpe lissoir plato ozali na kati ya binyana lelo kimela nkolo ebondo kati na mabota na biso baso plato kotami biso baso bote ya nzambe bolamu ya nzambe ezala bongo partage na biso baso bye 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 eza mapambola biso baso biso toza na kati ya YouTube na kati ya Facebook topartageaka ba prière, Kabolaka de gauche à droite, Bible les Seigneurs, aux YouTube, tchaka commentaire, like Kabolaka et de gauche à droite, pendant que vous Kabolaka, vous continuez, si vous Kabolaka, tu kata, ma prière, comme on regarde sur Facebook, tu kata même na YouTube, on te promet bien non. Si vous partagez, tu kata disciple, il n'y aura plus de prières na Facebook, ni na YouTube, parce que vous avez soumis sauter. Vous partagez, vous likez, vous partagez, vous likez, vous partagez sur vos côtés, vous avez ça offrande de thé et le communauté, mais vous avez partagé. Auto c'est le yangwana, auto so courage. Vous comme ça le faire moi les ba, vous finir na kaka vous avez reçu pour partager. Non, et aussi maté parce que tu kata. Tu continues, il n'y a pas d'avancement, on va bloquer. Voilà, on va pas mal bien pendant que vous salango. Vous partagez ou la caca, vous en abonnement, soit abonnement à Facebook, soit côté na YouTube, Kofi, au côté na Facebook, soit côté Facebook, aussi mettez au côté na YouTube. Mon collègue samedi, tout ça, on a tous les 18h, tout ça en direct, parce que tout ça, vous préparez sur les amas, tout on a côté en direct, et la prière, intercession putain de Jésus, et voilà, pour les canards, malamoko, na Facebook, et puis na YouTube, et la vie, et voilà, pour les canards, dans les jours qui vont venir, et ça, qu'on dépend de la ligne, la Bible, pour contribuer, pour partager. Ma prière à 5h du matin, on a collé canapé, ni réseau de canabo. Et donc, on dépend de la bino, quand on a contribué. D'abord, sur ma bino, sur le gloire à Dieu, je suis désolé. Bye bye.